mayele. Oyokinga? Soki le lunga na sate. Ba bien o union suzana mtuna yo. Oyokinga madame? Bana msusu kumuna tata ya zaboye mwana pe lobi ngana ningi lobi yo kunitanga na bamigiri ya poto otanga pe oyokinga Oui, osana mutu. Attendez pas. Oh. Hapa. Yamungi pesa ni diare ba. Donc par tu peux na kufungula ngu fona no misapi nanga itenga ma Noko bane muntu ya servira. Muntu servir. Lunga mane katika kunanya. Ndani pam. Donc ndakona kota na mpango yu fona buma muntu tena salani. Madame, pesa ndo kumbuli. Vous allez bien? Oh, il y a des sous Guerre d'amour. Guerre d'amour. Comment boy? C'est quoi le malais? Ah bon, d'accord. Guerre d'amour, d'accord vraiment. Bon, yo bébé ba. Na bima ki na tongo na kenda ki pa ya Jody Bay. Oyo ya mufleri wana. Azadi mwana mwasi wana na yebisi yo kumeka. Na longwe wana na leka ni pa ya Sili Village. Oya teka kana wende selemba wana. Na keipa na ye tu soludi na ye. Lukola na sala ki program ya kuya ipa na yo lelo. Ya mungana lubi bon na koma ipa ya sola. Tu fuanda tu solula nani. Ngana ningana bima. Mwenda kuna kangu kufisha na soko mapa ya area nchipa. Area ni wana huyu cameraman wana. Teka yeye. Para kama image ya fiti ya mtu nangamu kwa msala zubana. Ngana lubi na mkongo itu sana ba cameraman mente. Yemo buka moku ipam. Yenda yale kibango bango wana bapirati wana bazose mystère la bango pam pam. Bon, ikamuzani. Antuka zola dikamunga yimeminga yawa. Na kanisa kokino kuyeba yangu. Tena ibite. Voilà. Iloko imeminga yawe zadi kamu ya mwana. Juye bibita ndinga zadi wana. Asidi si bekoni secondaire na ye nyonso makambe sidi. Siko yufo akota université. Ngana fwandi na balandu na mungali. Bisu makopi ya kukodisa mwana wana université. Antuka tuzana ngute. Ya mwana ngatangu na fwandi na soludi na balandu. Yo uzadi tata uyu ubuta mwana. Bita zadi mwana na bino. Uyu yo bututi la tolo. Lukola papa na bangu. Atika babiloku na ye. Atika balupangu. Biso tusengi iloku ya mbia muneni te. Me iloku biso tudinga kitu sengi pai na yo. Lukola balupangu izadi. Upesa biso ate lupangu moku tu kamataka mbongo balokate. Mbongo wana tangu tukubanda kukametangu tuza kutangisila bita po université na ye makambwike iloko yumoni mema kinga izola na ya ipana yu yangwana o yumoni ngai imemi ngai yawa le mena lubi yo lubi nanga usengelo ka mnente me kusenga lupango izaloko muke elonga bugoka musanga jamais bino libute mbimba bugoko yana pana likambo oyo ngana pesa lupango po butangisa bana bino musala nini na matanga ngana yibisi bino bimona atikala aw bino lidingite ukanisha kichoki lukene mwana bamboti mbongo ina kubana kutini zola ubandi mabi po ngai na ye ipana yuna lubite ukamata lupango wani komi ya bisu no mena lupango zaende kuna ngai nani abuyangu ngate mutu natine famille bino buzala na heritage te wanu bandi kufinga bisu mwana wana azadi mwana oyu nde kuna yo abuta zola na bujite ba siko yulelu mwana dinga ke université mabiza wa nde kuna nga buti mwana wana nde kuna nga butami ngane butami ya landi siko nde kuna nga tiki babiloko mapangu ndengi yorzoko mutamu tanga ngolo kule journal kende pa yari ya legisango ni mission mo lubile ba bien bana lubi makambo yari wana dinga na mission te zolumoni ndengi tufandia wa makambo tuzana ngu isa makambo ya mwana fatanga kalashi lelu mwana wana soka tangi kalashi na yi benefice zadi ya yutata izadi ya ngai mama tata na bangu atika babilo yo ndilo bwani zapana yo bizo tukipaka ngute
tudingi kaka mwana kama teka mbongo atanga kala si lo yubani kufinga family na bisu ke bisu tusangi lo siwa dikamnini yo tangu ni sina komo ya muwei muwei akufaka na atika babie ngamu tunada pressure histoire za la page itadi ngaite ulamplace wana si uloba yangu mukolo tukunda muwei biso tuloba ilokute iloko biso tuzadi na nguzola kalasi ya mwana ibeba te kalasi ya mwana ibeba te siko ibino batata mbimbo na ba mama buvwandi libute mubimba kaka bumengo le biso papa secondaire na natangi singaite Chemin de l'Iché na gripango. Ngande l'Iché. Bon, zila. Ukupesa bisu to ukupesa te. Ko mwana zadi mwana na yokubosa na te. Tuzana dikamu ya mwana ingana sengi mbogo pona ngate. Mwana oyu nde kuna yo atika. Ukupesa to ukupesa te. So ukupesa te ulobi na ngai Simon na kupesa te na terminga na te. Na yibike ba mama balinga kabali ya sima ibana. Oh, shoku ne pesi bino bien. Eza pana mwana wana te. Eza pana yone bande kuna yo bande kuna ngaba selani. Budia yango. Tudia nini tukupona nini banda kale wana tudia kate. Konga mulenga te. Ngana nubigoyi. Awu loko kukamatiza te. Oyuki? Ba? Bozani loko kuzwa te. Merci. Oyiba ke shoku mwana zana pusi yesafwa. Mwana nde yiba tete nga yesana mbongo. Ngawana makambo wana zola. Lelu ndeki tufandi awa. Si tu yebi yo kanga biloko nyonso ya ndeko na yo. Biso tutuna kakute. Patron. Si yo la zila. Noko. Nanza kuyoka. Sulula na patron malembe. Ngali na kuite. Na. Umoni voa image kaka po patron na yo adini nga voa image. Noko. Ani mama famille. Kun konso imwa. Nufo de ranger kalupena na. Tutayambila mu malembi me. Zola kata mona bontu mbetunga. Tubetu kutuna ba u family mosi tuna ba yuma bani. Kato. Ngana dingi dikamute. Na yaki tu solo na malembi. Menukola zola. Azaku mema makamu ndeni adinya memi langu. Ngana zaku. Sosa. Patron. Batia yo adibiti Ali. Dégage. Patron. Dégage. Tika. Siora tika. Dégage wana izande tubengani siora ta izande zola nde tubengani. Kana dubi. Na famille bino. Muntu kulonga ngasa te. Dikamute. Kulonga yute. Mais un jour zola ngana yu. Basamba na mutamba problème zate tika miya babola tika la na babongu na yulu kola bisu babola mwana kukola ukoli zate tika la na yunga na kia fufuri sima imana makuzule kola nini likamnyochi muweye ngonde kune yo nani tele modi yake mwana kamle bale kulubale yo na kei pa ya zola na kuti mpikani mena ke kukuta ya fwani na mwana na yeo ya mubadi wana oya mke wana koma kukumisa wana soki héritier ya bamba akapesa ye kombu ya héritier ye bana makambo ya peso sekla batia simo na komi wana na fwandi si zola nga bon en tout cas bisu tulembi mwana te tutangisi mwana école primaire secondaire lelu mwana dinga kende université oyebisiye na lubiriye lukola bisu tusuki wana yuzadi tata ya mwana ukamata biloko nyonso na sengi na ngai ya mingi te pesa bisu kaka lupangu moku tukamata kaba locataire mbongu po mwana bana kutanga tangu na niati kaka place wana ma zola tomboki na yebishi binu zola pedi isala apeli pombongo na ya tata na ye ya yeto ya bandi kufinga famille oya bisu tuzaba pauvre tuzaku koka kubokula mwana te mbuta tika na bakini ya simo bakini simo nekina inamboka kutu ya zala kikuna makaya bwengoni pasi na yaya mukema bage tika makabu mona ngana na kena Mariano na sombi biloko makabu bakabatinde la yezola na mboka lelo azobeta tolo na biloko andeko na biso ngana yibisi bino solution photo kamatiza ya solo zala mwana mubali mwana wana bino fo lukamata ye lukende kutika ye pa ya sola olobi ya solo lukola ya zadi tata tikala na bomengo tukenda kutika ye pa ya zola ye mogu zola kotisa ye kalasi aboku université solo asa tata biso tukoki kundima te tuzola ndenge tuzalia ya olobi ya solo tokende kutika mwana luka umoninga soki na kekuna na zola tukoki kubunda yoko kende te bongo atangai pe na mubali mwasi bino mibadi lutiki mwana mwana banda kutanga kalasi makambisa dini esili lando yokia iloko ngana leki laki yao usali malamu
Lolambia ta biloko wana ngana dia kate. Semeki, omonde zo yawa. Bezo yo lingaki pona mwana yeto ekotika ye. Tose kama kulubake mwana yeto ekotika. Ya tika. Fale kuto ayambela biso na seku ne sila talaka. Ndenge sika yeko yambela biso. Aboyi kuna na seto mona biloko eza kuna na se. Yango amatisi biso ana liku. Lando. Tika. Soki na landi bino bien. Ngai na koko buye te ke buya na mwana. Papa nanga mwana sana iloku te kuloku zelemba na tu alala njala tu sanga yulata. No. Soki na famille bino mwana usanga lala njala. Tobu ko kutangisa ite. Pana ngai akutanga akuzala bien poisa mwana moko. Nani yango okoko boko la mwana te banda tika la bo bebe. Yo bundo boko liye. Welela oyo yo zo welela tala zola. Te nako simba yo ngana lubie. Tika. Kalasi ye pamba ye mwana moko. Batika la mine te mitano te moko ipamba. Ko banda ya bino na bino nyoncho. Ulemba ni kalasi na ye. Yo bundo tangisi. Kalasi nini kuluba? Tika zola tika. Landu. Faire attention. Ngala. Nako simba. Nalo biko komo na ngai te. Na yebiso komo na ngai te. Likambu ya mwana loko yo ndima tala ya mwana. Bomengo nyiso mwana ngo obiti epa yutaki. Yo zalaka abozaka na mboka ti. Ngana lubiboye. Lusala na mboka, tokusala na bisasa eza fille famille na bino te. Yo muto somba. Kalasi ngana rekete kutu bino butangisi mwana ne bakore mandalala ya batori. Waka kufute mine par ba 15,000. Tala. Mbuta. Kolanda mucho asa. Mangayi. Ayoko kolanda tika na koteza yo mbate. Alobi classe no se zaleta mandala leza tande ni zaka benis batanga kabe kaye livre moko. Oyoki. Ngala abeta ngambata. Dan te leki na katika. Ko beta te. Tozo tika mwana. Soto biso to sala mabewa. Mwana ko tika ndenge nini. Tozo na pote mwana tika. Lo tata na ye. Wazali tata na ye. Akubeta na. Te na to lo bana leki na ngana pese toli. Bida. Oyo tata na yo lupango na bino yango yo. Biso to kei. Tikala kimia banga ka tata na yo yoki. Soki oyo iposa otu ya kotala biso osekezi ya papa Soki apesi yo te vanda. Mais soki apesi yo yaka. Pe akoboya ti pa biso to mama na yo yoki Ngala lango yiba biki basamba kana mutambongo te. Te sili semeki ba. Ayi bango. Limbi se kana sala ye. Soki to tali ndenge to yana lopango ndio sabongo la sona lopango yo anza na maungo. Ngala mbese ngala gachega okuta. Ngana yami bino. Shiko kote wana lukenda ki leki ndengi. Simo. Atuka mambali wa saka na biso. Papa zola oyo batika atika heritage ya mwana lo saka na biso pena na famille. Loka to biso toi. Yoza mwana mbali zala mayele. Sino te makambo nyiso bomengo ya sa mona ki pasa ndaka ya mobali wana tokozwango fuil. Ba, umani mungala land. Nazo yoka. Luzadi bande kuna ngai. Oyo ngai oyo Simoni. Shoki na tamburi muga mubimu. Ngana chela kamuti. Na mumwa ndengi tufandi boyi ngana koki kubandone binu te likolu ya zoba wana ya zola na makambo ya zakusana. Ndeko mubali vanda nanu na yebisa. Omoni ndenge zola wana zali. Pasi obiso to moni kuna na lupango wana to na bozwi ya ndeko na ye wana biloko wazo welela wana. Yete mutamona. Melelo biso to keyi kuna tala ndenge ososola biso ba pauvre mwana tangi ekole ya mandalala makambu nyonso ekole ya 15,000 wana zola wana ye wana zo sakana na biso tala kazaka na mboka oza mwana mobali omodi famille soki ezangi mwana mwasi bakofinga yo likolo ya ntabeka uka voilà ozo yokango ndiyu mako ndiyu uyu matipen kwanti umoni ndengi za wana ngai loko na kuyebisa bini zali biso tulanda zola de mwana mobali wana za kutia biso na distraction moko ko biso busala ni kwai oyebia lukola biso tuke kutika mwana iza latanga kina mandalala ikoja 15,000 iloko izadi necessaire mwana wana kamata benefice ya tata na ye yako bino lukitisa mutima
zola tukulanda ye malembe yaya mwana zaku yeno mwana zaku kola azokola lutika wana lukilisa mutima iloko ya malamu ngana seperi nangu andimi kukamata mwana lukola kamati mwana biso siko iloko moko tukuzala nango makasi lusambulu ipaya tata nzambi mwana wana fuanda kima mabisa la nini ezala te Yo uchwa. Ngana zuluka yo tunasala programu utika na lengi na yo. So ibino ba jeune fille lelo. Distraction suje ko kusala tika ke téléphone. Mokolo wana balingi ba toute fille moko na mutoka ni koloka ke Facebook na bino ba. Oh, nami na azuka je president ka téléphone ka. Acha kuna kubete ka. Ngana lingi bilo wana te. Oyo kungai. Na lingi bilo wana te. Awo fuka mate dikasho yenda ko. Dikasho mabaye mama na yokuna awate. Awo batu imbangu tujo vivre vie de luxe. Vie de luxe. Alors na lingi yopo keni na ndenge ngana to lingila. Okuti leki na yokele amor. Atama ka bitamle tamle te. Oyo kungai. Merci papa na yo. Ça va. Papa, excusez. Papa, il paraît que le pain au bien oignon c'est un mal. Que le pain au bien oignon sur le mitoko na mona aiza yangai. Shoy nana yibishiyo makambo wana. Ndé yango kuti kusolo na telefone na ba mama kurutu na yo yangona. Non papa, on auto sur la téléphone les hommes sont na bisus mais ndenga yo papa ma kurutu ke ba bien oyo na mitoko nyos na mona na lo pango eza yangai. Ngwa. Dégagez. Vite. Oui. Oh. Yaya. Bino ba yaya. Omoni ndenga na zabo. Mususu epesaka nga kanda. Omoni yaya na biso wana. Leki na biso. Azalaki na batupangu na ma campagne ezalaki. Yo banda okende ko sala na yebi yo lobaka nga nazo yoka loba yo na ipeni pe ezalaka nyonso na yebi. Na konti na ye moko. Siko nyonso wana. Totikila ka bomengo na mituko ibanda okende kote ya ba yombe kote okende komema mafuta. Totikila ka zola bomengo. Nani tala landu. Nazo yoka yo. Omoni makambo lubi uzana raison. Mais likambu ya ku héritier biloku ya muwei. Bisu izana niveau na bisu te. Iza la zola wana za kuweri la biloku wana izana niveau na yite. Mutu azadi héritier akoki kukamata biloku wana za mwana na biso bita. Mwana biso wana ya mwasimu. Siko yundengi tuzadi awa umoni makambo yusoki tulubi tumemangu mbangu tukukweya. Mwana azadi nanu mwana muke aza kutanga kalasi. Tuboyite. Nita mwangu tuzala bomoyi nano. Tukukamata biloku wana ngana yibisi binu bande kunanga tukukamata yangu. Pona nini? Tutika mwana kola atanga kalasi. Lelo tukoki kukenda tufundi zol. Kuna place tukufunda yeba kuluba nini mwana ya kusamba po biso mwa yetu samba. Mwana zadi mwana muke. Tangu mususa kukenda kuna boyiba pose ye question ulie apesa réponse yo izana nzila akoki kukenda réponse mususa atangana kuluba ngana yeba kumsinege zalaki tala mungala kiti sa mutima mungala umoni ngana zande kuna bino mubadi toboyite na koki kudinga te lukota na dibulo kusabena mwambali mpe moko mabe so ete mitalo bine bien wanu lubi mabima mungalo bandi shiko yundeti kutuka ngai na jenete solo saki bongo ngana sukula maboko na makambo yangu na tika na ngai bibo yo pese wana monitela ndika na makambo yangu bibo yo kina mboka bibo tana yena bengi bino boyaki siko yuzila biso tuzalaki na mbuka me makambo na yebi yango boti ngana loba no landu zila umoni tuswana tepo na moni milimu ya zole idingila ataye elingila ataye ngaite ngana kuleta ngate poso ngana nene twande kote zila so ingela taye mdozo mayele no ilobi zadi alobi yango ngala kala mungala kyo tuzakuswana
Ola sayo. Kyoko boni. Kutokoloba nona Nani ngate. nango. Mais ndingi luswani la nini bande? Oh, fwanda nanu. Mikozo lekebele. Titango nini? Mongala. Ah, tete na biseklate. Tango nini? Sibotala bayele Fwanda nanu constitution la te. Ah, Nzambe, kobota mama na mbali moko mabe. So jami 25. Mbembe fa koloba. Omoni sito tomboki. Bakuku kutu misato wana otie nzungu ya fufu na moto ozolamba fufu ezosala boyinyoso ekangani ebundi me okobongisa kaka Siko Yolanda mabini ninga na lobi wana. te bovanda ka kimia esili ngande mutu na lobi na bino likambu tovanda kimia Iloko nini ya mabinga na te lobi olobi wana. mabete mamongala zala kimia Luye ipana ngai. Po tukamata solution na makambo oyo. kasi yengwana Ngana za mwana mubadi. Naza kulakisa bino nzila nini oyu lukoki kukamata biloko ndeku na bino atiki soki zakaka na nzila ya mwana moko te oyu tuzana ye bita wana. Tutika bita tubatila ye atanga kala sala nini akola. Soki akodi ye moko akutelema na ye abandi kulanda biloko ya papa na bangu biso tu bénéficier wana. Abénéfice ko le bloko yemoko. Ma yo utika te makambo yangu soki saka mwana ngani na mbuka kuna makambo ya nangoti na kisasa. tuko sakana liako Abida, na baba bisalo wawe, suna poli, akabla voiture. yo tu voiture ozolo mukemenga papa lubaki lo pango ezanga ba bien o nyo seza ya ngai Baba biso. ya papa biso ba bien o lo pango nyo seza ya ngai ba bien o nyo seza ya papa na nza ya yote Baba biso. ba bien eza ya ngai lo pango eza papa biso pa eza ya ngai eza ya yote Yaka ibonga eba Abida. Nana bali makambo. Chef na bateau nyonso bazwaki bambongo na bango yango vont ba signature yango zomona oyo yango oyo ontaliboso yeyo ya mibale yo ya misato Chris, ngana mutanga te. Mishu zomona malamu te. Ma ngana lingaka sincerité na makambo ya mbongo. oh c'est na solo babosolo ti Yangwana na yibe zolo ba solo. Jere oye jaraka na Victory sector na Fred one. Na gangira ka yipona kaka makambo yi. Ngana lingaka ni tindi mutu mission oye kusongisa mbongo nukisi ndenge president Felix Tshisekedi susala. Ngana lingaka ndengwana. Na ndingite umemangana ba magui. oh papa Zola na lobino bosolo yango zomona ba signature ti Nazomona. mais mutu oyo nazomona awa alinga ta ko signer nani da Costa Daniel ye na yebisi yango zo mbongo makambo mais azosala ba fier Akulungwa. mwana na problème te mbongo pamba na po ya ta ko signer problème Akulungwa. oh nga kutu na so longo etali nga kutu te etali nga te Ya yebi histoire ya société. Ayebi. Ngana kuta ba Rigo Star. Na chaba ngo mpanji. Oyuki. Na kuta ba tebelao. Mais tukenda malembi. Ngana chayo pona yebi yo brad wana ngai. Nga tele na tele mi ba tebele pressure yo zo munao. Pressure kaka. Tala. Tika na sexa yo. Ngai na larite wana na likambo ezo tungisa ngai wana na nduti nini interpréter susu nini lobi ngana zo pita mwana azutuna ngai oh papa yoka lupango yo neba metuka izaya ngai oh yo mwana mukeboyi nani apesi yo makanji wana nani pesi yo makanji wana e utipe wana tala soki mama Jeanne Kapa yete mama pasteur sika pekiseki nkate nalingaki na ashiri mabe soki mosali na nzambe azopekisa makambo fu ozalaka malemi ngani naloba boyo un chef nga namoni mwana wana ndenge si akomi deja na balira boye esengeli kozwa ye kolempakela mwa bambonga mike po wabosana mpe na mwa makambo napesaka ye ntango nyonso papa akisandi posi nazopesa azokendi kalasi nazopesa mbongo te bon na sasi ndenge nga naloba ya kolempa mwa bakwiti mwa makambo ebelebele potala kaka po place wana place oyo eza ni place biso nde tolinga po tobika suspect na ngai komi mwana wana Chris balobi enemi etata na yo asenemi na yo te yoka ngai wana za mwana Suspect? wana za mwana wana za mwana aza mwana
mwana aïe Chrisi bwana ngatu vwandina yo pombongo zali ojuki Onazo pobe yoko. société zali ebeli soki biloko wani sate nze tukuvwanda te tofandela kutu nini yo koko lingelo izosangisa biso yo lelo uzofutile ndako te ozana mwasi na bana te azali bwana nini salaire likambo ya dikonda oyuki ngai nga lelo nalongwa na vie ya village mpona mbongo tala ndenge na konkolati mpona mbongo ezali siko yoko ninga mbisikeli moko tya biso kale mpona topeka ambe kosimba te chef yango nazoloba na yo kende na mwana na malembe brutalité te malembe soki olobi okende nga na brutalité makambo nyonso esali nini ebebi Chris soki oke na brutal makambo nyonso ebebi yoka ngai place nga nazolela nazomomba oyibi nga nalobi boye likambo oyo nga napesi yo mpo nayebiza moto ya mayele kenda lala toluka solution mpo na esika kwangana biso ezobimela tobongisa yango te toyokani malamu safa sila napesa eloko Allô? Ngapi nazalaki na posa na yo? Nazalaki na posa na yo pwana na miniti oyo makambo ezokende mabe. Sikoyo nga nalingi tosala eloko moko. Yo yaka na butu ya lelo. Ojuki? Ngai tangu na kulala na kuchara na kuti na kuchara kama ndako utoyuka ngai ukuti kama nini pembele kutoka na ndako mkujua sho mbele sengai ukuti ni shamba yemwana ubreke ngane dingi lelo bitaja l'éliminer okikulai ene tete suria tsa compris ngai biloko nyonso nakubungisa oyoki makambo nyonso ezaka bakukeye me bango famille mama ava basambo mpe kobitaja yango wana mwana wancuka tya mpi nga na kupenge nyonso yengai bana mako toyokani comme eza pie mbongo ezali yaka osali misio okele mbongo saba kobosani telefone make beswar Bita, kubanga te. Naye mpona bikisa yo kaka na kati ya ndako. Papa nini wewe uzala na portail? Malembe bita. Niti unayoki mabe. Bita kati na yo. Toke. Malembe nasema na ngai. Nasema na ngai malembe.